Eyindaki mabe lobi eleki na chapiteau ya Cité ya Union africaine, cadre oyo ebongisamaki mpo na repas, esika wapi couple présidentiel ebengisaki baépouse militaire mpe policier oyo mibali na bango bazali na front na est ya République démocratique du Congo mpo na kodéfendre patrie face ya agression ya Rwanda sous couvert ya ba M23. Na esengo na mitema, bamama bazwaki geste généreux oyo ya commandant suprême ya ba FARDC mpe ya PNC lokola geste ya réconfort mpe ya espoir. Occasion mpo na mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Ntombolo Fatshi Béton, mpo na koréitérer promesse na ye oyo asalaki na Kitona lobi eleki liboso ya banouvelle recrue. Nalingaki kaka narappeler bino promesse oyo nasalaki liboso ya mapinga na biso ntango nakendeki kotala barecrue ya sika na Kitona. Nalobaki na bango, tozali na respect monene mpo na bango mpe bango batala kaka likambo etali misala na bango. Oyo etali mabota na bango ekomi likambo na ngai. Tolingi lisusu makambo mapinga na biso enyokwama te, mpo nalobaka toujours ke soki na mboka na biso oyo totikali na bapatriote, baza nde na mapinga na biso, bato oyo bandimi kokufela ekolo, kobundela ekolo mpo na eloko moko te. Bazali kokende na bitumba, ayebi, bamisusu bayebi ata esika mwasi na bana bakotikala te. Yango nalobaki nalingi nalakisa signe oyo nalingi bamama oyo nyonso, basi ya baoyo nyonso ya bandeko na biso ya mapinga bazali na front, baya topartager na bango repas ya Noël. Ndakisa oyo ezali mpe kosalema na minute oyo, ezali mpe kosalema na Bunia, ezali mpe kosalema na Beni mpe na Goma. Tika nayebisa bino ke moment ya partage oyo ekotikalaka à jamais gravé na mitema ya bamama oyo, po lelo oyo mokonzi ya mboka, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, asali ezongisi bango espoir mpe eréconforter bango na sens ya koloba ke batikala awa bango moko pamba te, mibali na bango bazali kobundela cause noble mpe bazali na soutien total ya papa de papa, le papa de la nation, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ekeyo.